Merci na balandi nyoso ya Congo Canal 26 TV balobi makambweye balobi makambweye na mbujumai makambweye bino moko bomoni déjà azawana balobi l'homme le plus masqué de Lubumbashi balobi champion B6. Champion B6, bonjour. Bonjour papa journaliste. Champion B6 tomoni na monaki yo depuis lobby na aéroport ozalaki na kande donc ti ndenge na depuis lobby ti lelo nazo mona yo ozo sekaka kate ezani tozala mecha toi tozala mecha parce que zayo te bakatange ba oyate e ba oyate o ba biye e to sala ndenge nini toye toye ko corriger bango toye ko corriger donc ma sécurité soko salaire ambulance bo chambulance mbala mo toye ko bunda kachi. Tu es au théâtre, tu es au Bundakachi, tu es vivre Kachi. Ça m'a relevé à l'objet que B6, si tu as le monde, tu es au Bimese, tu es au Bimese, tu es au Bimese, tu es au Bimese. Tu es au masque, tu es au Bimese. Tu es au na chacha bambo na biwa makasi ya longola masi uko longola ngoteza la nani atoke poto so longoli nga maske oyo na pesio mwasi na ngobi na pesio mikanda lupango oya miyoki keno ya makasi alongola maske oyo ba filme na kuchia mikanda lupango depuis kache bando alongola maske oyo na kufi na wabina kufi ubia na zuili boma champion B6 oyebi bianke super angulumape azo ya champion de Kinshasa mon pepe asika pine ya pite pine ya train azo ya pe koto. Nabi Spera Ngulumba aza kacher munene aza champion ya ville ya Lubumbashi soki ayeto kosala frottement aya ayebi besi si bien ngale bi Spera Ngulumba mais aza champion de Kinshasa aza kacher munene na boite ye pa bi besi si bien abundala ba masque mena tika obundana ete. Ah, nazo nayo eh Chris Muzungu nayo nazo pesa siko ba trésor en plus nazo pesa siboli trésor siboli tabango ya koto yo po yo pe ozana masque ye pe ozana masque po yo okoya ko kwisa ye na masque na o je pense bon na ebite ye azo na ndenge na ngape na ndenge na ngai na sir ba masque ba ozami balé mais muto muto ebine a défendre masque na ye coup de tête obandi mbangu so kimité. Bon, habitez, bonne histoire, Bolanda, quand on a YouTube bien, B6 est masqué de Katanga. En tout cas, qui sale ou na qui sale, toi et Moussala. Champion, aujourd'hui c'est public, non, nous sommes Bolanda, aujourd'hui ça va monter. Bana Lubumbashi, bana Kolwezi, bana Likasi, bana Mutoshi, et qui rit à Komiakol. Bon, à la calme, on va défendre province, Nabiso. Merci. Ok, merci Nabalanyo sur Congo Canal 26 TV. Merci Ebele na maman Béatrice Lorbukasa. Merci beaucoup.